Merci mingi papa Roger pona kopesa ngai maloba. Kaka ndenge outi koloba, vraiment eloko ya kolongola pe ya kobakisa ezali, ezali na yango te, kaka oyo biso tolobi ndeko. En tout cas position na biso etikaleli kaka wana, po ete oyo biso tozali koloba ezali mpenza verite oyo ezali komonana. Ndeko, komitungisa te. Alors ntango mosusu yo ozali komona yango mabe, po toyebi ete verite soki ezali kolobama, verite elingaka eyokanaka te na bato oyo bazali korecevoir yango. Ndenge bozalaki komona Jésus, Jésus ntango ayaki na verite, ntango azali koloba bamakambo, ba grand prêtre oyo bayebaka na ntango wana, bango nde bazalaka ba grand prêtre na kati na ba église, bazalaka komona mabe. Mpo nini? Bazalaki komona ete soki bato bandimeli Jésus ki grand prêtre na bango, ekokweya na se mpe moto akondima bango lisusu te. Alors yango wana eloko nini basalaki? Bamonaki ete c'est mieux, il faut bacombattre Jésus, bayebisa na bato ete bolanda moto wana te, makambo aza koloba eza ya lokuta. Mais en réalité bango moko bamiyebaki na kati ete oyo wana azali grand prêtre. Ndenge makambo tozali komona mpo na le grand Mopao Koffi Olomide, ata omoni moto azali liboso ya kamera azali koloba: "Ah non, Koffi Olomide boye", mais bango moko bayebaka ete moto wana azali somo, azali somo deux fois te. Bayebaka yango, bayebaka ndeko. Mais oyo nyonso omoni, ata bajournaliste wana, ndenge omonaka na ba RTNC wana, okomona ata mosusu journaliste ayambi musicien moko boye, ta mosusu musicien azoloba n'importe quoi mpo na Koffi. Mais soki lelo Nzambe ko alobi ete afungola motema ya journaliste oyo azwa koyoka ko, okomona journaliste na samo balobaka, okomona na sa motema: "Ah, tika babiloko pamba wana, yo leki Koffi." Yo bayebaka, bayebi ndeko, komikosa te, bayebi. Nabanzi ete ndeko ozwi eyano na yo na oyo tosili kopesa yo comme réponse. Komitungisa te. Yango ete nakoyebisa, nayoka lisolo moko boye oyo ntango ya kala ezalaka na musicien moko boye, musicien congolais. Musicien wana azalaka ete soki musicien aye kosala test epa na ye, musicien wana nkombo na ye ezalaki Evoloko. Yango ete ngai nalingaka Evoloko mingi, mpo ete Evoloko asukisa bato mingi oyo bazalaki koya kosala test. Yango wana omona ete moto nyonso tu oyo azalaki kokende kosala test epai ya Evoloko, totikala komona te musicien moko oyo asala test epai Evoloko mpo abimi abandi kofinga Evoloko. Boyebi ntina? Mpo ete Evoloko abandaka kosukisa bango. Ndenge nini Evoloko azalaka komona? Soki oyeko ovie na ye test: "Ah petit, oye test." Ayebisi yo, alobi: "Vanda wana." Okomona Evoloko avandisi ye wana, ye mpe avandi wana. Omona ntango mosusu aire moko boye abengi bapetits moko ya mike bazalaki na bipetits: "Boya, bokende osombelanga mikate na mwamba." Okomona bapetits wana bake, basombi mikate na mwamba, baye nango. Okomona Evoloko aye, atiango likolo ya mesa. Okomona afungoli, yo omoni kaka ndenge mwamba wana ezali kobeta na misu na mikate oyo ya nini. Okomona Evoloko alobi: "Bon petit, toliete." Ale, okomona yo mpe moto oyaki test, ale obandi kobukuta mikate, ole ole ole. Ntango esili, okomona kaka Evoloko alobi: "Bon petit, ozwi te wana." "Ah mais vieux, nayembi nanu te, nazwi te ndenge nini?" "Nabi ozwi te, yo oza faux musicien, parce que un vrai musicien jamais aliaka mikate na mwamba, parce que mwamba ebebisaka mongongo." Kokamwa! Omoni, mpo na kolakisa bino ete ebongi malamu sikoyo soki musicien ayeko, mpo bamusicien yango mpe minoko eleki bango makasi. Soki baye, avant ya kosala yo test mpo na lisangu, sala ye kaka je ndenge Evoloko azali kosala. Bolesi ye nanu mwamba oye mpenza ko musicien aye mpenza ko, okomonaka: "Petit, mwamba na nini yango tolie bongo nasala na test." Yo mpe soki musicien oza na esprit te, obukuti, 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 na suka na yango: "Petit, ozwi te." En tout cas Evoloko azalaki na raison. Bandeko babolingo, sikoyo tolingi tokɔta na sujet na oyo etali bamakambo oyo elekaki na mboka na biso. Ndenge nini bato oyo ba incivique oyo bazali ntango nyonso tu na lisanga na bato ya Ngbanda oyo bakendeki komeka magie na aéroport ya Lubumbashi, bandeko, bamaîtriser bango mpe bakangi bamosusu, bazali na prison na minute oyo, mpe makambo na bango nyonso tu bazali kosala ezali kosimba te. Makambo na bango nyonso bazali kosala ezali kaka kobeta poto, kobeta poto, bango moko mpe bazali kokamwa. Yango ete bandeko ba bolingo, tozali koyebisa bino ete ebongi malamu boyeba ete mboka na biso ndenge bino bozali kokanisa ezali depotoire te oyo moto nyonso to akoya akoti ndenge alingi. Alors bazali koyeba te tous les neuf coins ezali kale. Bandeko, lelo baopposant congolais bazali kokosa bato, eh, il faut kosopa makila mpo na mboka, il faut ko... alors ke ntango bazali koloba kosopa makila mpo na mboka, bango bazali nde kolinga kotinda bato mosusu. Nabanzi ete bato bakoloba ete me mama Rosalie azali koloba ete baopposant oyo bazali kotinda bato bakende kosopa makila, ye ayokaki yango wapi, amonaki yango wapi? Papa Botamba, tiela biso nano message ya Ngbanda le Terminator, ndenge nini azali komanipule bato mpo na koloba ete bango bakende mpo ete basopa makila, babiloko bongo ya bamanipulation mpo ete kokosa kaka peuple mpo ete peuple akende kokufa. Entre temps ye avandi ya na famille na ye na libota na ye, aza koitilizaka nde bato mosusu. Bozoba, bonyama, botabataba sanke bamiyeba. Tiela biso nanu ba elema wana, bakongole bayeba. Ebongo sikoyo toyoka ndenge nini bazali koutilize bapeuple congolais. Oyo mpona kobwaka bango libanda. Soki bino bana mboka botelemi te, soki bino bana mboka bozwi courage ya kopesa nzoto na bino, makila na bino, mpo te mboka esikwama te, mopaya akokima te. Biso toza komilengele. Nayebisi bino, ngai naza komilengele, bino mpe bomilengele, mpo ntango koyoka ngonga ebeti mbe, moto atikala na ndako te, mpo ezali likambo ya suka. Mwana mwasi, mwana mobali, ozali étudiant, oza sheke, ozali mama otekaka na zando, oza soda, oza policier, oza mosali na Nzambe, ozali d'abord congolais. Telema, bapaya basili konyokolo biso mingi. Ye wamvene kokamwa. Bandeko, bino moko bowuti komona ndenge nini manipulation ya vieux le Terminator, ndenge nini azali kosenga na bato mpo ete bakende kosopa makila mpo na ekolo. Ntango ye azali koluka bato mosusu wana, totikali komona esika bana na ye ya mibali bakei kosopa makila mpo na ekolo te. Azwi abombi bango, nde azali koloba ete bato mosusu bakende kosopa makila mpo na ekolo. Entre-temps azali kobosana bamakila ya bato oyo ye moko asi asopasopa na ntango ya Deuxième République. Akoyokela mpe peuple mawa te. Tala babiloko azali koloba yango ete tozali koyebisa bino bandeko ba bolingo, il faut boyeba yango ete mingi bazali kobosana ntango bazali koloba ete ah, bapeuple tunisien, ah, bapeuple égyptien, mais bapeuple wana bango bazali kobunda na kati ya mboka na bango, bazali kobunda 8000 km te. Et puis même marche na bino bozali koloba ete le 19 tokokende kosala marche, bandeko wana oyo babengaka yango ete mosala ya punda. Bino bokanisi bamarche na bino wana ekosala nini? Ezali neti goutte d'eau na kati ya océan, mpo ete bamindele wana bamonaka bino kaka ntina te. Et puis Ngbanda ndenge azali wana, ayebaka ete bamindele wana bayebi eke azali comédien, mais nde sikoyo Ngbanda aza na système de jeu, alingi sikoyo autilize bapeuple. Ntango bino bapeuple bokosala neti botomboka, ale ye azoyebisa bamindele wana, bomoni, botala ndenge bapeuple bazali kotomboka, bayebi deja baje na ye. Tosi toyebi baje na ye. Me ndenge ezali wana, Ngbanda azali moto moko soki akanisi akozwa lisusu bokonzi na Congo, azali nde komikosa, mpo ete ndeko oyebi mboka na biso, eh? Ndenge ezali wana, il faut koyebaka yango. Tosufri ya mingi, ya mingi, ya mingi mpo kaka Mobutu oyo akende. Oyebi bapriere boni oyo tosala, bandeko? Meme date ya le 16 février oyo, ndenge babomaki bachrétien, bandeko, vraiment il faut kosenga na bakonzi ya Congo, s'il s'agit Tribunal esalama pona ba famille wana ba dedommager bango po ete na tango wana Ngbanda nde moto azalaka ministre ya defense oyo apesaka ordre po bapesa babeta meme bato masasi. Nabanzi totielaka bino meme interview yango oyo ezalaki par écrit oyo Ngbanda na Ngunza Karlibon babandaki kosolola na telefone oyo ndenge baza koseka ndenge nini babomi ba chretien. Bandeko, wana nde moto oyo lelo bokoya koyebisa bino ete azali kolela mpo na peuple, ke alingi peuple. Tala, botikaka ba comedie na bino oyo bozali kosala. Parce que lelo soki bato bazali koya, eh, papa Ngbanda, eh, Ngbanda, Ngbanda ya wapi? Ngbanda ya wapi? Un comédien. Boyebi ba jeu ya Ngbanda te? Boyebi ba jeu ya Ngbanda te. Ngbanda aza numero, bo soki boza koyeba ye te. Ngbanda c'est un numero. Ngbanda awuti kozwa soki tata moko wapi, oh awuti Mbandaka, tata moko akomi koloba ete, eh, na ye, na mwana na ngai ya mwasi, soki eh, Tshikeva asali attention te nakobungisa biloko na ye ya mibali ba, eh, tata ngo lelo akenda wapi? Abunga kaka boye dans la, na, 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 na kati ya poto. Kokamwa! Kokamwa! Bomoni, mpo na kolakisa ete moto nyonso to akoma na ye comédien. Moto to akoma na ye comédien. Bangwanda nyonso baza na bango ba comédien. Yango wana tozali koyebisa bino bandeko, il faut koyeba yango eh. Mboka na biso République démocratique du Congo ezali mboka oyo moto akoki koya te mpo asala n'importe quoi. Mpo bato mosusu bazali koloba makambo mpe bazali kosala makambo sans meme bayeba eloko nini oyo bazali kosala. Me mboka na biso ndenge ezali wana, mboka na biso boyebaka yango ete moto nyonso tu oyo alingi mboka na biso il faut apesa un plus mpo ete mboka ekende liboso. Bozoba nde toboyi. Papa Roger, napesi yo maloba.